Soki bato baoluka misala. Bonjour à tout le monde. Madame, madame, Babenge coach. Madame, Bolika. Voilà. Les cariniennes, mokonzinienne. Biso ye. Corona eza nango te. Kaka nde tobandi ya me biso nyonso tokokotya. Eza te kotika biso tosala liberté. L'homme à dollar. Biso ba carinienne na ba mokonzinienne. Tokoki te Carine mokonzi la baronne. La baronne autorité morale. Kaka nde toloba ya Didi akufi te mais aprécédé kaka biso parce que ya nzela na biso et donc on est là, on est là, donc voilà. Nayebi ke Karine Mokonzi est consolable pour le moment. Fayi Mokonzi nyonso, donc tozokabola mawa na bango. Merci beaucoup na bato to basoutenir Karine Mokonzi na... Il y a des amis pour un temps, il y a des amis pour la vie. Voilà. Naloba yango, je répète ça. Il y a babolingo mosusu ya baamitié mosusu oyo bazokabwalaka ya kimokolo ya nzela ya balabala. C'est pas la même chose. Il faut comprendre que moi et Karine, c'est pas seulement eza kaka kikamarade te nde bomona yango. Karine, c'est ma sœur. Naloba yango na bandela, na répéta yango. Karine, c'est ma famille. Nga nakokɔta kuna na bimi mpe na biloko olia otie foi na sali yango. Nakoti mpe nazwi biloko na nzungu, natie mpe na sani, nabimi nango mpe libanda, na bandi mpe kolia. Ke mokonzi azali mpenza ami moko ya nga oyo tondo ozali partout partout. Bon, tobandaki banda liwa na ye parce que même maladie na ye nayebaki yango, même ti akei ba kosa. Oui, eza ya solo, mokonzi bapoisonner ye. Bon, ayebaka te, ayebaka liboso te, mais ando sentir kaka ke bacorps na ye mo azokosola banini. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirme na nakoboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa. Victoria Iserta, amen. Chiki cha chiki. Nicolas Mutafilma. Donc nous sommes là avec Yvette Kalombo. Vous s'abonnez à la chaîne Yvette Kalombo. Hein. Comment IVK News, vous s'abonnez. On a déjà dans nous la première semaine déjà. Vous s'abonnez, puis s'abonner. Vanda. Vanda. Avanda kaka swete. Soki bato baoluka misala. Bonjour à tout le monde. Madame, madame, Babenge coach. Madame, Bolika. Olataka masque. Corona eza nango, batika biso, corona eza. Batiki biso. Yo lingani ya memo. Omema ngai, omema Bien, bébé. ngai. Bien, bien. toi mpona yo na osala nyonso bebe. Les cariniennes. Tia makolo. Les cariniennes mokonzinienne, biso ye. Tobanya me biso nyonso tolokoti yango. Nani da akufi na biso nyonso odebi ata na Vie de loi. Omoni babi ko oyo pena Kofi ayemba. Nzambe abatela biso. Saki ya mbongo ya te. Omoni nini na Eloko eza te, botika biso toseka liberté. Noma dollar. Ya Nimos, tozwa ya Nimos. Soko toya Didie, aseki ya Didie. Tolobaki bakunda ya Didie, après kaka kokunda ya Didie, tofingaka te biso. Ok, mama, ndenge olela te. Tosala émission, tofinga bango te. Mama na olela, oleki mami mombala okufi. Eloko ekamwisi nga, namoni livre d'or. Toza matanga ya biso bacarinienne na bamokonzinienne, toreprésente Karine Mokonzi la baronne. La baronne, autorité morale. Ka nde toloba ya Didi akufi te, mais aprécédé kaka biso parce que ya nzela na biso. Donc on est là, on est là, donc voilà. Aleki tine cameraman tandinga oseka ta. C'est naturel. Biso totikali soit fort. Ye sikoyo lokola Karine akufeli ya Didie, bato tu bazalaka pembe na Karine mpo bakufela mpe bagrand frère. Après ndenge Karine akufeli ya Didie, yo okufela grand frère, yo okufela konga na tie déjà ya Toma na biso. Bango okufa ya Didie ya Toma. Na tie ya Toma. Ya kolanda nga nakangisi leki ya capitaine, leki ya général ya Didi. Ayoki kaka na sango na akangisi yo kaka. Baliboso kuna mpe moto ya osamba na toge oyo bato banolandoka bana quartier, yo banolandoka bana quartier mbala liboso kuna. Français yoko pg oyebi siko tonalité bafrançais wana banda na botama na te, namona moto aoloba français makasi. Ana banini? Noka français panzanga tempa litoyinga abi, mais non, oyebi etokutu naa nanga yokaka siko lingala bakanja opg oyokanga na Ya na osamba te, ya na biso. Omoni ya na biso déjà kiti. Yo akamwa bima, yo pesi Miriam Ankula, ye Didie Mokonzi. Mwana ya mama leki. Mwana mama leki. Mwana mama leki. Sikoyo ye baza koteya bapapa, sikoyo so nazo koteya bapapa, donc na Miriam Mokonzi tobima na kasho wana. Yaya, yo moni conseil ya français, oyebi conseil ya français na kalamu yaya. Ya Didi abosanaki, apesa siko conseil ya français. Nafunda leki ya Mokonzi, nafinga. Leki ya mikolo kala eleka kala te. La baronne alene mosika. La baronne azala mosika abengaka Voilà ba bon souvenir. Nayebi ete azala mokuse kotala mabele. Ya Didi alobi mon client ne connaît rien. Rien du tout. Mon client à part insulte, mon client est responsable. Mama yokanga pe ntango aloba. Rentre à la maison. Ntango alobaka rien yokanga mpenza. Rien du tout. Mama yokanga. Rien du tout. Elakisi rien du tout. Rien du tout elakisi rien. Non, rien du tout. Ezalaka te tozongi lelo lobi nazongi lelo tukakusi bino bonyonso bana kopi botya bao na bakarton semaine. Semaine nini? Ose abino bachiluba loba so na chiluba to samba poza kamere na. Donc na yo oloba esu chiluba balobi ke leki ya mokonzi ya mboka. Loba kaka, loba kaka abwati tolekele. Nakende otanga kiswahili na ekole nakoma oluka naye baswahili mpona lobakena. Bomboko mushinga mwimpa tolekele kuchingani bwati bwati. Menu katulagamba ya kuyuka hai mitatu. En tout cas, olobaka ngo makasi aza mbokatie, aza mbokatie, nazalaka mbokatie makasi. Me mununu tuseka Nzambi wakulu lelo ngafaci. Lekele Bamatuku 20 bamatuku 30 kimwe dietu alombana damoselinga na ekoki. Wana mfukudu bwakuni wana mfukudu mingi wana mingi mpaka mi lwa lwa wanga ta bombo musinga mwimpa tolekele kuchingani. Olobi na bie lwa wangata bombo. Lwa wanga ya kozwa bombo. Hymne national ya baseki ngai yango ebungili ato banda kotambola na mboka ye mo mokonzi alati kashine te kokaba atiango na se ya wana ekomi kashine. Malgré tozolela yaya, malgré tozolela yaya, les 13 acoustique. Est-ce ekobetama? Ekobetama. Taka toa na moment ya confinement oyo baartiste ebele baoplage, mais Karine azwi mwa beta 100 000. Fabrigas bandaka ngai na Napekisaki Fabrigas, napeki nabendaki matantoso. Nayebisi na biyaya tika yo ya musicien okota na barando na biso te, toa bato. Bandaka ngai na 47. Yani esuka to abenga yo yo nga bino loba te pwani yani oyo akende. Bato bandenge oyo aloba juba mike. Botika frère Mike ero azo raisonne. Botika mon pasteur, botika mon pasteur Mike azalaki mon pasteur Mike. Neti ngai, neti nde nakufela papa boye bazwa. Yo bazwa charge place olala tolali. Yana akendaka na église makasi ya Mike ozolanda ngai papa. Na papa Lutumba. Dans sa présence. Dans sa présence. Nga na oteya na lingala, ya oteya na tshiluba. Bana na Nzambe aleluya. Bana na Nzambe aleluya. Te ye po ye aointerprete na tshiluba. Bana na Nzambe aleluya. Eh, nana zemi. Et pour les lambo na lati. Abalaki mpe déjà, awa mpe coach. Nana zemi. Coach. Nayebi te. Wana mpo banani. Nde naoluka na mpe mwana ngo ndire soki aye mpe mpenza mwana yango amemela mwa babenediction. Soa ye bota. Naoluka mwana makasi. Eya na obota nga mpenza naolakisa bango na obota mpe na mwana na so aye na obota po. Mpe sikoyo ayeli bino le contre, ayeba alati elamba moko etiki Zongo bien, ngaso ndoka elamba oyo. Eza couleur orange. Orange eza. Omoni sikoyo pemba balunga otututukibilabu nafutela nabokola mwana ngai nalesaka bato nakobanga kobotake bakotika na mobali nakobanga kobotake bakotiaka liboso leka totola mobali to nakobanga yango mpe na ba age oyo awa biso na Jemima, awa biso na Jemima tozolinga toya officiellement na miso ya bato bayebake ngai neti wa mwasi ya mobali. Tosala yango na ndenge moko ya bozoba te, chéri, nakosi. Tosala yango na ndenge moko ya bien, toye bato bamoni ke ngai na Jemima toza mwasi na mobali, so tobala. Nzambe nanga babinga mpe aloba tshiluba siko tshiluba Miriam nde atiki bali. Parent bolingo na biso Mama Choupette, napesi yo mbote. Botuna ngani omoni banzembu nyonso oyo o frère Mike ayemba na tshiluba. Okosi. Napesa frère Mike banzembu. Mpona ndimaka ezala yo isele soki yemba ona. Tozala na bongo na okomela na oyoka monano na liboma. Asala ngo. Na nzembo mosusu ya ye ya tshiluba oyo ya nini bamo ezokoleki napesaki tenda wa mu yekuta akotisa o lingala ezala bongo te. Yala ndeni, yoka yala ndeni. Chamushinga kukumanya Yesu chamushinga. Wani Nzambi mobali ye sikoyo olinga yemba omo olinga frère Mike oyemba opema nga sikoyo motu napesa nzembo. Combien de chansons? Motoki na bino mwa zemi et franchement aza na zemi, motoki oyo apema. Ata badizembu te. Zela, ah, tozobeta mbango. Madusu aso mpe yango ya yamoni. Nga mutu na fongoli bapoliseka bapoliseka ngai nosignale nde yo yo abimiseli yo grenade. Otikala mwasi obangaka soki yo jamais mibali na bango yo civil bokebala. Mpona nini te? Po biso mbeto. Natikolo micro. Eh, natikolo micro loba. Soir. Ya Didi akufi te, ma précédé kaka biso. Te kasi bato na mosusu baba ya Didi ya Didi te, tozosolola normal parce que liwa eza naturel, tu vois. Euh, Nzambe moto apesa ye biso ya Didi mpe Nzambe moto azwi ye. E nayebi ke Karine Mokonzi est consolable pour le moment. Fayi Mokonzi nyonso, donc tozokabola mawa na bango. Merci beaucoup na bato tout basoutenir Karine Mokonzi na temps oyo. Ba maman autorité, bana membre, bandeko nyonso oyo baza libanda, merci na bino. Merci na Mauvais Félix oyo mpe asali biso surprise kaka nde tovandi awa, alobi bomela bolia. Merci na ye, merci na ye. Et merci encore une fois na la joie Amado Pichuna. Il pas soutenir biso, il faut le dire. La joie Amado Pichuna. Merci beaucoup na ya Julie Kandos aussi. Wa ba soutenir nga. Eh. On comprend donc euh, voilà. Voilà donc namoni Pasteur, hein? Nani? Nakoyela bino Yvette Kalombo mpo na na deux questions moko a répondre ngai. Eh, ma mamubetwa betwe. Eh, uti muvwa uti ni matanga di eh, papa Didier Didier Mokonzi. Ouais, toza matanga ya Didier Mokonzi ya na biso oyo atiki biso déjà, que son âme repose toujours en paix. Nzambe console ba mitema oyo eza blessé, et puis surtout na famille Mokonzi mobimba, na Karine Mokonzi la baronne, autorité morale. Toza vraiment de cœur na bango, tozolela ensemble. Preuve ane bomona biso, tondima to ya kolala, tondima to ya koparticipe na bacérémonie nyonso ndenge ebanda ya koleka na Nzambe asungi, eleki dale bon ya na biso. Bake kotika ye na ndako na ye ya sika oyo aponi. Mais mpo na bato bazoinsulte, bato bazotiaka toujours baclash, Nzambe asunga bango. Mais semaine oyo tobanda nde tozongela. Eloko esiko bazwi batie mwana popi, po mwana popi aza na valeur ya Didier Mokonzi. Mwana popi aza na valeur ya Didier te. Eh, bato oyo batie baomo nde motu baomiyebake batie yango pourquoi. Ntango moto aolakisa déjà signe, ntango tokende pa bamagicien, banganga kisi, basala signe nyonso eza na signification nango, bango déjà. Moi ntango boloba babiloko wana, bosala mbamo accusé de réception. Neti nga mpena Kalombo, natali na nga da mosenzi moko te, natali mpe te, natalaka mpe bango te, ndeni nakoyeba? Donc je suis même pas informé. Donc loba makambo eza important, je suis même pas informé yango. Yo mpe nakosenga na bino mpe bana na biso, baleki na biso, bosalaka mpe informé te. Solo moi mosenzi moko boye, tu zappes, c'est ton téléphone, c'est ton télé, donc eza ya yo, ordinateur ya yo, iPad ya yo, tu zappes. Donc esali ya kuna ntina moko te opesa yango temps. Bo bando osali ti bango modébattre nango neti nga bana moni yango te. Sincèrement, ezalaka nini mabe sikoyo? Ezala nini oyo tomonaka? Naloba ngo mpe lelo nanu, omoni eza na bato baseki liwa ya Didier. Nga nazwi ata plus de 25 appel ya bato ya libanda, mais zini bozomona te, zini bozomona te. Sikoyo oyebisanga neti nga namoni bongo, namoni na nga, mais na na droit répondre te. Comprendre neti yo mona ye na yo te, ozomona. Donc bato bacomprendre ke bato basala makambo ya bongo. Karine aloka motu alikelemba, comprendre, otie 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 motu alikelemba. Donc c'est normal. Omoni lokwa mwa succès mpe esilaki, bazwi mpe su mwa ampleur na ebembe. Donc na komboka, donc félicitation na bino. Donc bazalaka na succès moment oloba esilaki, ezalaka te ya mafinga kaka. So ezalaka te, bango ndenge nayebi bango te. Ya mafinga kaka. Te, succès ezalaka mpe te. Nga na félicita, na félicitation ko nde nani otresi mbelenga yokanga. Nalobaka na babi motu alinga amonaka chaîne eza danger, atanga kombo Karine te. Kaka moto atika Tresi, bango tu batikali basalaka ti lelo. Naye te so na bibi makambo ya lokuta alors. Kaloko, batutu bozalaka ensemble na Karine, bamosusu batrahira. Qu'est-ce qui fait que ti lelo gardaka ki amitié na Karine Mokonzi? Asalela nini ya bolamu oyo kokabwana te ti lelo? Il y a des amis pour un temps, il y a des amis pour la vie. Voilà. Naloba yango, je répète ça. Ya babolingo mosusu, ya baamitié mosusu oyo bazokabwalaka ya kimokolo ya nzela ya balabala, c'est pas la même chose. Il faut comprendre que moi et Karine, c'est pas seulement Eza kaka ki camarade te nde bomona yango. Karine, c'est ma sœur. Naloba yango na bandela, na repeta yango. Karine aza mutu te oyo bomonaka on dirait toyebani na internet. Naloba yango na bandela yango. Nga so nayebaka Karine na internet, se ngai nandima kozala camarade ya Karine te. Na ngai nabange, nabanga makambo makasi. Azalaka problématique? Te, ndenge namonelaki na TV, par rapport à TV, omoni image ya télévision ezalaka ya solo te. Vie réelle eza na baréalité nango, mais vie ya télé emonisaka biso image moko oyo peut-être bato misusu baa nango te. Mwa neti lelo bato misusu bakoma mwa loro ya mosala oyo tosala lokwa mosala soni. Pourquoi? Mpo bato bakotisa kati, babebisi yango. Omona e journaliste internet e bandumba e boye na boye, bato babebisi yango, valeur eza te. Or eza mosala mo eza noble. To a quatrième pouvoir na monde, ocomprendre? Donc neti ngai nakotika mosala te mpo babinanga mosala soni te. Lobanga mona mitikela so oyo bango ata Leke vet soki alingi na ye sika lizala ne moto bolingo akimi na internet nde Leke tu alobaka. Yango mpo tomonaka olimwa ye mpe na internet, seke okende mama bolingo mpo ngai na kati na moi mpe na zema monene. En tout cas ngai nayebi kaka oza na zemi. Nde Leke tu alobaka soki ngai na zemi, nakobota ku mwana aza bénédiction. Donc tu vois, famille Karine, c'est ma famille. Ngai nakokɔta kuna na bimi mpe na biloko olia otie foi na sali yango. Nakoti mpe nazwi biloko na nzungu, natie mpe na sani, nabimi nango mpe libanda, na bandi mpe kolia. Na nde na appétit ya kolia te, mpona kokozwa biloko sans appétit te. Donc naa na appétit ya kolia te par rapport nde nazalaki na vieux. C'est un vieux ya wana na ndako nanu, c'est la famille, c'est notre grand frère. Donc nous sommes choqués. C'est eza vraiment choc, eza vraiment choc. Eza te que Non, babiloko basali na internet, omona tomonaka lokuta mpo okotaka YouTube aire nyonso, oza youtubeuse. Comment okomona buzoba bato basali na internet te? Il y a de milliards, de milliards de trucs na YouTube oyo okotala, kotala. Donc oyo eza intéressant. Donc ti giga na nga mpena ya modem esili sans que nata bêtise. Kolamba fufu ya na internet, maquillage ya na internet, politique ya na internet, kosokola basani. Oyebi ke nyonso ekoma. Oza besoin oyeba eloko bokene te. Mobali aboya yo, olingi aboya yo te. Mobali azo olingi olinga mobali, olinga mobali mo mingi, azolinga te. Oke na internet, bacoach baza, bazak baza, bamoekasa na otala bazaki na otala, na otala bosolo politique, na otala bato baza ebele, otala oyo sans que nata bêtise. Je te dis, je suis sincère, sur la tête de ma mère, natalaka te. Si je te dis que jolicia moto ayoko oyebisaka bacompte rendu ya babêtise internet. Tu peux imaginer? Naoyebiso na ndenge solo. Tu peux imaginer, eza na chroniqueuse mo mpona otanga nkombo te, afinga ye, afingi ye neti lelo. Après 2 jours bakutana, asenge ye mbongo, apie mpe mbongo. Baye oyebise me moto afingaki oye wana. Mama na ngai ya mabele, nayeba ye te. Moto ayebisanga mama. Ayebi ne mpe te, inutile. Nakokotisa mama na ngai na babêtise te, nakokotisa mama na ngai babêtise te. Donc nayebi bango te, nayebaka bango te. Ngai nanga bato ba baya mpena. Donc vie na nga, vie na nga moko mpena ke mutu na ngai ya kati mpena, master mpena ya de tous les temps, de tous les jours, ayaki epa na ngai, toliaka, tomelaka, aetindeli ngai mpenza baavocat na ye. Makambo tokangisa petit obebisa réputation na bino, atalaka ye te na ye, makambo asaka te. Okota tala, nakoti, natali mwa 2 secondes moko lokola supporter kotala te. Moto alingi nga te, onga mpe nalingi te. Natalaki ye mingi te. Nabi oyo eza nde boye, oyo tokangisa. Nabi te, okangisa te, po déjà da afingi nga makasi bongo, asuka 1000 vues. Soko ntina répondre yako, mazwa ba 100 000 vues, ba 200 000 vues. Omoi te nasungi ye, mpo banguna na nga baotikaka banguna na nga. Ata nakangisi ye, banguna na nga batikali kaka banguna na nga. Donc monguna na nga déjà akolingaka moto alingi nga te, c'est normal. Donc ata nakangisi motu moko boye mpo aoloba osala boye, ata nakangisi yo, banguna na ngai oyo balingaka nga te bakobenge kaka. Donc monguna etikaka moninga. Donc ça sert à rien. Babiloko mosusu bolandaka te, bosalaka l'essentiel, c'est mieux. Oui, wana ya conseil naopesa bino par rapport à niveau bokomeli. Omoi niveau bokomeli boyesi na niveau te, olandaka bato moko boye baoluka, baa na bamanque à gagner, baoluka lipa, baoluka loso. So otali en réalité, bayina na bango bino te. Nzala yaya, nzala ya makasi ya Kongo, asala na ye kaka mpo etalema. Nafinga Miriam to nafinga Miriam, bato baotala ngai to bato baotala ngai, YouTube esomela ngai ta mwa lipa, mwa mikate na le. Donc so afingi te, olia te. So mpe afingi te, aa na conception te, osala émission moko boyeke bato balanda ye. Non, donc ye mpo bato balanda ye, il faut finga Karine, il faut finga Zini, il faut finga Jemima, il faut finga Miriam. Donc tu vois. Donc déjà bato ya cimetière bakomi sikoyo. Nécropole ezalaka mosika moko impossible. Donc euh, c'est l'arrivée des bateaux bauti cimetière parce que cimetière kuna ekomi kaka 20 personnes nde okota na kati donc pas plus pas moins wana bomona armand mokonzi aza koyaka donc accompagne na bato maurine yo lobi ta un mot par rapport à lelo na souhaite kaka bacondoléance na famille mokonzi mobimba c'est la famille mpo mpona kaka na baron fa yeba bato avanda na bango donc yo ezaka ya yo biso déjà toza déjà famille donc elo na ngai nalobaka yango wana Voilà donc euh, merci beaucoup. topesa biso bacommentaire ebele te mais sauf que toza nanu ta soki eloko moko mpa oloba eza tolobaka mais on est encore là voilà merci beaucoup Voilà, nous sommes toujours euh, à quitter Galné 158, là où euh, Matanga Ezalaki, il y a notre euh, grand frère, maître Didier Mokonzi. Alors, tokutani na ba camarades oyo baye compatir, ba maître avocat, ba magistrat, bango tout baye compatir na oyo ya bango ndeko azalaki lokola frère, azalaki ami, azalaki nyonso mpona bango. Alors, on va essayer un peu de demander ba point de vue na bango ya kotala lelo boye ko perdre mutu munene boye, ça fait très mal. Euh, tokozwa quelques personnes oyo bakolinga ke baloba. Donc nous sommes sur Congo Victoria Télévision. Voilà, je commence par papa. Papa, bonjour. Bonjour. Okosepela toloba na lingala to na français? Ata na lingala mpona ezala bien mpona bato nyonso bayoka. Voilà. Tomoni yo awa na matanga ya maître Didier tolingi toyeba na nkombo no eza nani? Nkombo na nga d'abord nkombo na nga Papi Biyaka, naza mi ya, ya maître Didier Mokonzi. Oza maître? Te, nga na maître te, mais na kati ya entourage ya maître nakomaki maître parce que même nazalaki partout au place mokonzi azali nga naza. Même ntango bakangi Karine Mokonzi tata obimisi na 21h45 nga nazalaki wana. Donc eyaki baintervention mosusu ezosalama so maître oyo ata otinda nga parce que mokonzi azali mpenza ami moko ya nga oyo tando ozala ne partout partout. Euh, bon, tobandaki banda liwa na ye parce que même maladi na ye nayebaki yango même ti akei ba kosalisa ba abandi na soin te, abandi nanu mpona batindaki ba examen parce que akoti radio après akoti scanner tout tozobengana na ndenge ntango aye kokota akufi ti bazombome mokonzi ngai nazalaki wana na ndenge banda akota na, akota na morgue na nde bakundi ye ngai nazali awa. Contrairement na nde bato baoloba que il a été empoisonné tout ça, olobani? Oui, eza ya solo. Euh, mokonzi bapoisonne ye bon ayebaka te, ayebaka liboso te, mais ando sentir kaka ke bacorps na ye mo azokosola banini ti na moment moko boye akesasebelizema comprendre ke batiela ye poison esekota na nzoto. Akenda mimba prier mpe awale sasa bakenda bokoko basoigne poison yango. En tout cas moment moko ende contrôle esilaki, mais na moment moko susu ya kozonga nde oyo ekomema ye. Donc mpo na nga nazomona ndeti bapoisonne ye deux fois mpo na nga parce que mokonzi tokabwana ne aire akolala, aire akolala. Ntango oloba bongo eza likambo ya poison yo banda okabwana aire akolala. Akolala naoloba so na biso aza kamo nde tofandi ya bami ya camarade mokonzi. Lelo famille na nga soki oyo grande sœur na nga liboso soki baye parce que baye mpo na nga mokonzi asali baintervention oyo ya makambo na nga mosusu ya kosala te sans mbongo. Operdre makasi. Oh, nayebisi yo banda eveneme banda ye nga nazalaka mpe nalalaka awa. Mokonzi ayaki mutu moko ari na valeur ebele me baye komikitisa. Donc mokonzi azalaki moto oyo tozwi mpenza temps ya kofanda na ye. Même Karine soki azotala ayebi même parce que Karine ntango azwi ndako na Barumbu, ntango azwi ndako na Gombe, partout azalaki tozoke parce que Karine yaki so azwi problème moko ya yaya yaka. Alors ntango aobenga mokonzi ayebike papier ozala wana Karine même ataka se Karine même Karine olambela biso fufu, biso fai na ndako tozolia fufu ya Karine parce que mpona bayane balia. Donc yo nayebisi yo ke oyo nga nazoloba no yango wana mpo na nga mokonzi ale poison deux fois parce que ya liboso esimbaki te parce que akende mpe pasteur Walesa alandi mpe alanda ye bokoko batraite bokonzi waka ye bien. Après deuxième fois eye kokota nde yango wana mpenza ke ezwi ye mbala moko. Bato balingi bayeba atiki bana boni? Mokonzi atiki bana misato. Azalaki na basi mibale. Mwasi ya liboso eza mama Odile. Na mama Odile baboti bana mibale. Mama Ange baboti te. Mama Ange baboti te. Mama Ange ya mwasi na biso oyo mokonzi alingaki mpe oyo tozozala heure nyonso na ye. Mais baboti te mais mokonzi bana mama Ange akuta bango mokonzi abokoli bango mpe akomisi bango bato. Preuve en est bana wana ti babali bato bale mbongo ya bana ya biso parce que mokonzi ando bomba te partout mokonzi aza nga naza presque anniversaire asuka mboshi oyo kinzonzi asali ye oyo asalelaki ye ezalaki ba tozalaki nga na masta na ngai edo oyo bayaki bainvité d'honneur oyo tofandaki place wana fete wana eyaki bana bato basalela biso babandango 20 heures à 22 heures fete esili mais biso okende ti 2 heures esi bino bokende na biso tokontinue ti 2 heures tozalaki joka tozalaki na bato mosusu bazalaki bango bambosho bakebe biso totikala parce que tozalaki mpenza baoyo aye oyo nazoloba no eza ya solo soki nalingaka tvt mpe nalingaka banini na bino te mais soki nandimi elongi na ngai emonana parce que azalaki mpenza te toyaki na crime oyo tobandaki kobeta avant tosimba kopo oyo tobanda olobaka ekenda bato etika bato alors mokonzi mpo namela bière andozela mpo nasisa eloko wana oyo bakoti na sa mabele toleki bango na eloko te mais eza kaka ntango na bango ekokaki tolinga tolinga te na tour na biso balingi omela biso kaka kopo mais lelo tomeleli masa na ngai kopo masango tozomela eza esengo te masango tozomela tozomela parce que mokonzi aza na sa mabele merci na suki wana Voilà, donc euh, merci beaucoup. Wana ezalaki témoignage ya papa Papi oyo azalaki ndeko camarade ya maître Didier Mokonzi eza ko makambo to alobi totiango na ndenge ya batémoignage na babon souvenir oyo bayoya na koleka na yango papa nayebi te yo mpe koloba mwa liloba par rapport à témoignage kaka eh, ndenge kaka ndeko auti oloba eza mpenza bongo biso nyonso nde toza toza baami ya maître Didier Mokonzi Bon, eza pasi mais moyen tobanda korelate bahistoire ba, ba ebele ebele eza te oyo deja moninga alobi eza bongo donc toa vraiment na mpasi na motema koperdre moto ya monene neti didie mokonzi c'est vraiment donc ami te mais c'est un frère C'est un frère, tozalaka na ye tout le temps. Surtout que dernier temps oyo nga nde nazalaki na ye mpo akomai na ngiringiri nga mpe naa na ngiringiri naa na terrasse akoya so auti nde mosala auti na, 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 na cabinet na ye akoya tovandi tout et tout mais esalaki nga mpasi nayokaki akufi ntango akufi bamista baye oyo kaka azoloba wana abengi ngai ye moto ya liboso ya informe nga yaya nde nini master akufi ah, c'est vrai nde naye komona bamista mosusu baye koya baedo nzinga bakota sunda baye toke ti na ndako na ye tokomi mpe wana baaki informe te ntango tokomi tobengi petit frère ne ya major delins tobengi ye ndenge nini o te makambo oyoki eza vrai ah toconfirme ke eza vrai bon eza nzela biso nyonso que son âme repose en paix bon toana eloko aloba te eza nzela soki eza ya mokili nzambe ye moko ayebi soki mpe eza ya nzambe nzambe ye moko ayebi eh, donc eh, commentaire ebele ebele eza te mista auti déjà kolobaloba mingi mais tokobosane te agrave mpenza na bakere na biso kua eh, donc eh, ti akei toza na ye kaka ouais. Nandimaki nazala wana parce que tala kaka gombe okota na pasi me ngai nakotaki nandimaki kokota en plus ntango nakomaki wana nakutanaki na nakuta ye motu te parce que même delins akokaki komona te place bazombome ya na ye mais ntango nakomaki nayaki motu moko na, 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 na place wana ya morke wana oyo nakuti motu te oyo nakuti kaka 4 personnes balati bilamba pembe mais nabengi delins bandimi ke ngai nazala wana mpo na na insiste na nde baza kombome ye ti na suka ti bakokotisa ye nazalaki ti na suka donc natikaki ye pla totiki ye mpenza te so na bi totiki ye te parce que tona baninga oyo bazali awa oyo tu tofandi awa toya bana lingwala te toti misika mais toye kolanda ye merci Voilà donc on eza ba témoignage, je sais pas, c'est pas tout le te, papa koloba. On peut passer de l'autre côté s'il vous plaît. Voilà, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Voilà. Donc, comment ça va, papa? Papa, bonjour. Bonjour. Tokoyeba kombo, kombo nani? Ah, ngai Edo Zinga. Edo Zinga. Oui, ami d'enfance, euh, euh, maître Didier Mokonzi, totangi na ye na bainternat, tofréquente na ye partout. En tout cas, euh, tokomi bapapa boye na ye, tobandaki mike ti tozokola, tozokola kaka na ye. Tokoli eh, tocontinue ki amitié na biso wana ye departageaki ye ake maître avocat biso osali makambo mosusu biso tosali makambo mosusu alors toza ami mpenza oyo babengaka intime bamakambo nde nyonso oyo asalaka toyebi yango makambo tu oyo ya ye elekaka toyebi yango toboti nde bana liboso liboso aboti ornela nga naboti moko yanike na ne 90 ya tozobota nde bana lokola ah, tozolandparlons mpe batémoignage ezalaka mingi kasi moto akufi oyo azalaki malamu azalaki gentil mais côté mosusu mpe négatif ya mwa comportement ya maître didie mokonzi po ezalaka na kati ya batémoignage okoloba nini hmm. Bon ngai naza na témoignage ne mpenza ya mabe te tozalaka ne toujours bien bato balobaka yo non so moto akufi bapesa témoignage ya bien tozalaka ne toujours bien tobenganaka meme ti na ntango azokufa azobenga ngai ayebisa nga ah, edo nazobela nga mpe nazobela nase nga mpe nazobela mais ayebisaki nga te aza na hôpital ayebisi nga kaka non eh, nazobela na bibon soki nga namoni mwa bien nakolekeli yo na ndako mais or na moment wana azalaki na hôpital mais azokosa nga kaka eh, nazobela soki ezalaki tu makambo enregistré nde na enregistré bacommunication wana tozosala na ye nde nayokisi bino yango mais na perdaki bavie ya koenregistre la plupart baconversation tosalaka na enregistraka yango mais wana na perdaki En tout cas, aza mi moko tovandi na ye bien sans faute azo plaide mpe mpo na biso soki oza na problème tokobenga kaka ye akosenga biso eloko te sauf transport bopesi ye lokola toza bami donc azolandela makambo na biso bien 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 vraiment sans faute donc euh, aide biso nzambe apema na kimia epai azali na camarade na ye dozinga navandi naleli jour nayokaki akufi bachaire de poule esalaki nga nazalaki kutu na mbeto nazolala ntango bayebi akufi natelemi directement nandi kosala bademarche depuis wana na maladie oyo naza kobela namonaki edisparaître mwa moke ntango nayoki sango wana yango sa bademarche tolanda ndenge nini eh, bakei na kinoise bakei batiki na morgue tutu nyonso esali biso ka mpasi donc mokonzi apema na kimia. Voilà donc euh, merci beaucoup wana eza ba témoignage ya ba amis ya ba collègues ya bato nyonso tout bazalaki ensemble na papa yo mpo koloba non non tu vas parler voilà donc on parle tolobelaka ba témoignage les bienfaits ya mutu ezalaka ya kobomba te donc totuna papa papa boni. Eh, kombo Sunda Mabaka Mayingi ye mo maître mokonzi azalaki kobenga nga colonel abenga nga colonel mpo ayebaki force na ngai eh, eh, eloko kaka na kokoloba te susi oyo toza nango lelo topartage lelo mokonzi ayaki moto na biso na ntango ya mpasi mpe bisengo tozala na ye partout tokokende tozala na ye akobenga biso na telefone boza wapi boya akoloba na biso boye tala boti kosala bozoba boti kosala bozoba wana azokorige biso na baerreur oyo tozala nango e alors que souci na nga makasi eyali ke euh, na père de mokonzi puisque badossier sensible oyo ngai azalaki nango jusqu'à présent na nazwi na maître oyo ako remplace mokonzi etake mokonzi maître avocat nanu nazwi maître oyo akoki koremplace ye te dossier sensible oyo ke lelo ke valeur na ye ngai nayebaki yango naye komona yango ntango tokoti na grande instance ya gombe eh, namoni teke te moto oyo aza motu monene bato bayebi ye te oyo bayokaki na mosika bacomprendre ke aza motu monene nakoki kotanga nkombo ya badossier ngai naza nango te eh, nano bakati yango te moye to babilo baloba eza te eya jusqu'à présent na tribunal atiki ngai na mpasi nazomona maître akoki remplace ye te eh? Ntango nakei na ye, maître Mokonzi akosola na procureur, akosola na procureur, batuni ah, maître Mokonzi oyo nini aexplike ya bino. Voilà, donc nous sommes en face de maître Patrick, il va nous parler. Bonjour maître. Non, je ne suis pas un maître, je suis son, son ami. L'ami de, de maître Didier Mokoni qui vient de, de nous quitter. Voilà, comme, euh, bonjour. Bonjour. Nous sommes là pour le compte des témoignages donc, euh, de son vivant, comment était maître Didier Mokonzi. Bon, maître Didier Mokonzi pour moi, c'est un ami, c'est un frère. Je me suis connu avec Maître Mokonzi depuis 2005. Je me suis rencontré avec lui. Vous savez, bon, parfois je recevais des marchés. Je lui proposais, est-ce que tu peux m'aider avec un marché tel, tel, tel. Et il venait toujours à mon secours. Bon, ce que j'ai à dire, je n'ai pas trop à dire. C'est un ami pour moi, c'est un frère. Euh, la semaine de sa mort, le lundi, je suis allé le voir à l'hôpital. Il était bien. On causait normalement, je suis allé dans sa chambre et puis il m'a dit non, Patrick, est-ce qu'on peut sortir dehors Nous sommes sortis, les gens sont venus, son frère, le major de l'Est est arrivé, son frère Jean-Claude est arrivé, on a causé dehors. Donc il faisait semblant, c'est comme si rien n'était. C'est comme si quelqu'un ne souffrait pas. Alors il était sous cure des antibiotiques. Jusqu'à 20h, 21h, on s'est séparés. Le mercredi matin, s'il est mort le jeudi, non Le mercredi matin, il m'appela. Le matin là, il me dit Patrick, je viens de prendre mon bain. J'ai pris la bouillie. Maintenant, je me sens bien. Donc, il n'y a pas un problème. Est-ce que tu vas bien Il dit non, vraiment, je me sens bien. Mais d'accord, porte-toi bien. Alors, le jeudi, je suis allé le voir. Le docteur me dira que non, il n'est plus ici, tout ça. La nuit de mercredi, ça n'a pas été, tout ça, il était sous oxygène. Nous sommes allés en Galema, en Galema, il n'y avait plus de place. Nous sommes allés à, à non, non, à Kinos, il n'y avait plus de place. Nous sommes allés euh, euh, non, au, au clinique cinquantenaire. C'est ainsi qu'il est entré là-bas. Alors le médecin me dira, mais qu'est-ce qu'il qu'est-ce qu'il y a au juste Parce qu'il a, il est passé à un examen, tout ça, au niveau de sa poitrine, il fallait être scanné. Le docteur me dira, non, vraiment, en tout cas, c'est un homme, ce que je vais témoigner pour lui, c'est un homme à estimer. Je n'ai pas trop fait de temps avec cet homme. Mais la façon dont je causais avec lui, vous vous connaissez, c'est un ami. Donc c'est un homme à estimer. Donc Mokonzi pour moi, pour nous tous, il était gentil, il était aimable, donc il, il se souciait des autres. Même s'il pouvait gagner quelque chose, il partageait avec les autres. Donc c'est un homme estimé. Bon, Dieu a pris son âme, c'est son tour. Voyez-vous, donc la mort, on ne peut pas interpréter, hein, avoir des interprétations, voilà, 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 c'était ceci, c'était ceci. Ça nous importe. Dieu a pris son âme, que son âme repose en paix. C'est ce que je voulais dire. Voilà, donc merci beaucoup. Là, c'était les amis, les confrères, le, le, le collègue de service, à Maître Didier Mokondi. Voilà, moi j'ai dit merci beaucoup. Tout sur Congo Victoria Télévision. C'était Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Beaucoup de le moi, télé réalité. Puis là, témoignage, il y a camarade de Maître Didier. C'est vrai, Maître Didier est parti, mais Nzele Zamoulaï, Nzele Ambiso, mais merci. Oh, il y a personne qui Maître Didier, Yaya Karine Mokondi, le lopé a récupéré, topesi Nzambe kaka lokumu. Merci na mon boss JB Kumalu, et puis merci na euh, Guisolo et pour la image d'Arsène Ise, merci pour la montage. Nde tokutani mbala sima. Merci beaucoup. Au revoir. C'est bon. Osola makambo basite so totali makambo basite c'est 001 donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001 c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision Victoria TV eye na bamopepa sika ye na bamakambo nango na ndenge nango donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo donc le, pétrole de, le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV donc aluta continua Victoria certa amen toza ensemble quoi totala Victoria TV oyo ya le boss le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirme nana koboya donc biso tout tosabonne massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen botondana. Mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya Indusa, Victoria Iserta. Amen. Chiki cha chiki.